Ye kaka babulukutu bulukutu bulukutu. Na GB epa nani? Kasi jo na ye Roger Ngana. Te boboyanaki. Boboya makasi pe. Te oyebaki. Boboyanaki. Olobaki toyokanaki verite. Oh, osiliki. Toyokanaki verite. Yoka ti so yo yoka ti so so tosali émission tozoloba verite te. Et alors, yango sikoyo nalobi te. Toyebaki yo donc nalobi eh. Yo oyebanga pona nani? Pona Roger Ngana. Oyebanga pona Koffi. Koffi Olomide, oui. Après après yo yo moko paparazzi moko boye osalaka je suis la femme de ah. Bon, la copine de la copine de Roger Ngando. Yo moto otanga Roger. Olala ozoba lui de finesse. Kobo pi dani pi le pi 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 pi. Pi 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 pi. Voilà bakoko. Sam. Lelo nakoteli bino mwendo. Sikoyo oyebi ke eza na eloko moko boye tozo reprocher ba artistes musiciens. Ba artistes musiciens, on a l'impression comme si ceux qui vont travailler pas leader, balingi bakoma neti leader na bango. Mpo na nini? Soki ozwi ba musiciens ya BCBG mpo na visibilité, omonaki ba leader bango wana basala effort mpo babima. Mais ba musiciens oza komibenga tonton de la presse. Eza grandeur, donc il faut ba respecter yo. Mais sikoyo yo moko ozolanda sikoyo ba buzz. Tu vois, omoni ba buzz, ba buzz eza lokola ba discussion, ba koswana, ba buzoba. Parce que ba biloko wana ezalaka soki oza mwana moke te, il faut mwasi. Ah bah oui, ba connerie, voilà. Oza na raison. Non, mais nayebi te soki naoba mabe. Attends, aza frère na biso. Faut toyede. Moi je te dis, faut toyede. Nga nakolinga jamais baloba nga yo akimi ozalaka nsima Jael, ozala nsima Karine. Mais yo au moins tu dis la vérité parce que c'est la deuxième fois. Je me suis dit la vérité, la mise sur la deux. Mais na soleil na ye, na soleil na ye. Moi je t'ai vu. Ah, nalobaka na yo ozalaka. Alobi quand même. Na soleil na ye, ayebisi nga boye. Ayebisa osala émission bien sérieux, opposé, tout ça, mais internet esenga bongo te, esenga buzoba. Depuis na comprenaka internet ya buzoba, yango nga pe nake na buzoba. Mais ya ndenge wana te. Baofinga nga, batalaka nga. Na bien, na bien, toi tu es sûr que na bien ça. Tu n'as pas ça. Na bien, c'est là. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Omona très souvent pour aller quand même na émission eza passe. Soki obengi na émission o te actualité eza te mais musicien wana aza aza na titre asinya na BCBG. Na BCBG. Mais voilà, c'est ce qui doit il faut bayeba sikoyo Sam, il faut bayeba ke il faut bayeba ke bango nde baza na baza JB te. JB aza déjà JB. C'est la même chose dans Bango ekoma kaka o album na C'est la ebimi même te. chose dans Ba artiste des à matchs Fally pour Ipupa. le Robin. Omona ke non les artistes à Fally Ipupa, omona c'est comme si on dirait bango bakoma na ndenge Fally. Mais attention, hein, c'est la même chose avec mes hommes. Eh, à part Nicodème Mutazo. Eh, Nicodème, bango nyonso. Mais oyo batika. Lelo peut-être oya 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 kala oya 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 mikolo oyo, ah balingi discuter trop. Et puis, bon, Ah ouais, c'est bon. Bayeba place Et puis quoi, il faut bakoma pe na sema permission, il faut permission pour les gars. Soki bapesi permission, Mais papa chéri, vraiment, bapesi raison na ye. Nanga C'est vrai, ça. Mais j'ai pas passé raison à abimisa album na ye ti na 2019. Pourquoi? Parce que musique na Congo esimba esu te, alobaki yango. Nalakisaki yango mpe na émission. Oui, 2019. Pourquoi musique ya Congo esimba esu te? Aboyi adépassé mbongo ebele na album na ye, abimisa yango, bato bapirata yango, bato oyo bapirataka badondo. Asenga yebi système te. Oyo alingi, musicien Asenga oyo yebi alingi, système te. musicien oyo alingi, Asenga yebi système oyo alingi asa album, asa album, pas de problème, aosoutenir ye. Kosoutenir Abraham na bien na BCBG biso moko azalaka kuna comme ne soso. Nani achuda ayemba achuda lomwa. Asa. Soso Soso mpe azali. Soso mpe mosusu. Se moko abenga ye nga lelo soso nga. Mais oyo mpe bapopo afali wana asepele nango te, abi moto aconseillaki vraiment aloba biloko wana, ye il fallait oyo ayebisi nga na oyo vraiment ayebisi nga Sam apeti nanga, mais makambo wana nasepele nango mate, il fallait pas aloba. Peut-être azali na problème na chroniqueur moko, mais sikoyo atake bato. Conférence so otali mpe imere na ye azali na kanda, azali bien te. Te, mais na ndenge ya réalité, ndenge Alain, ndenge aexpliqué, lokwa babengaki club d'amis wana, ezali su point de presse te, ezalaki tofandi tosola, parce que na suka nanga bayi bolekisa yango te, mais balekisaki yango kaka na RTNC, et puis RTNC eponaki, tu vois. Oyo bato baolobaki babengi bato babouffon, babengi bato nini, eza par rapport ke Vincent Chilus nde azalaki wana, cadre internet nde alekisi normal, tu vois. So mpe Vincent azalaki te. Nini? Point de presse wana, ouais, Vincent. À part Vincent na RTNC, mosusu batie te, ozomona. Donc ye ezalaki keno te ndenge tokutani boye, caméra eza te na bi Alain Ndele, oyebi ke yo maka mosaka na sepelaka nango te. Masolo moko ya hors caméra. Masolo moko hors caméra boye, ozokomema babiloko yango, voilà. Donc ezalaki po ngai kayeba nakona ne te, nakona ne bango mibale, naopesa Fali raison. Baémission mpe ya buzoba bakoli yango so te. Sani biso normal, apaka nga ngaka nde natikali chroniqueur te, naosala makambo nyonso ya buzoba nga nde chroniqueur te. Papa. Mode 1, metteur 5. Nga yebi te. Mode 1, 0, metteur 5. Action. Internet ezala déjà ekala, biso toyi tokomisa moko sokopa nde tokomisa moko eza déjà internet na buzoba nango na biso tokomisa moko na cadre kino te, tozala bien bani bani bani, même su bakomi oya sikoyo, bango mokota sikoyo bétise na kati. Et puis faut koyeba elo moko, faut koyeba très important entre biso, oyebi ke bafille ebele bazalaki bandumba, keno ndumba ezalaki mbongo abimi na ye ozwi, mais bakotika na internet kaka mpona visibilité, azwa libala poto, mais sikoyo bakomi bato wana. Mais sikoyo bafiango oyo oyebi bango. Nayebi ebele, nga nayebi ebele, nayebi ebele. Tokoma 19 heures. Nayebi ebele. Nati 19 heures na koloba, ti 19 otanga ata 5 ti 19 heures. Juga na kosika ntongo na kotanga bakombo. Nga na otanga garçon moko oyo keno te, azalaki ye vraiment bouffon, komoni mokolo bouffon Juvenal, ozomona pourquoi. Papa, papa Juvenal, c'est notre frère oyo eza po totonga ete toloba ozali Juvenal aza frère na biso. Juvenal ayebi mosala na ye oyo asalaka, tu vois. Omoni succès, nga Kimbe nazalaka na succès, tu vois, succès ya succès, et puis nga te mutu te adingi nanga succès te, nga moko akimbe eza kwa natemi likolo na otala bona, soki nameki koglisse nakokweya ya dega mpe nakokufa, tu vois. Nase stabilise te, nase stabilise, namataka te, nakitaka te, ozo comprendre. Alors notre frère Juvenal, tu vois, omoni oyo nyonso tu kakali nasala. Bacommentaire bafilaki Juvenal. Na bien, na bien te, mais na bien, omoni oyo nyonso Karine asala, Karine 1 aza mwasi, tu vois. Oui, c'est normal. Deuxièmement, Karine aye na internet na ndenge na ye, eza kaka ndenge alendela ya journaliste intelligent, donc aya lokwa na kimwa journal télévisé na Kini Tembo et moi Ken. Mais non, non, je t'avais bien dit. Hein. Je t'avais bien dit. Ben oui, hein. Mais alobaki nga mpe na Mais oui, je t'avais dit. Nayokisa yo. Alobi na butu, alobi. Non, non, Mélanie, elle est Botunanga nini? Botunanga nini? Kino boye. Tembo. Ye nanga nini eloko okoma Boma. Eloko bakoya mike. Sikoyo le temps va Nano oloba nano yoka sam. Omoni neti alende aya na style na ye atali le Akimbi, le Adams, le Mati, les kitututu wana, les Vincent, les Franck, baya déjà na ndenge na bango. Tu vois, donc ça comme na ndenge na ye. Bon, nga ndenge naza boye, nga fina ya na boye. So napesa exemple ne po azali ako. Na ye sikoyo na ndenge na nga boye. Na ndenge na nga sikoyo eza nini? Eza kino ngai alendele na ye journaliste intelligent. Journaliste intelligent azokuma makambo yango lokola omoni ba journaliste oyo baprésentaka journal télévisé. Aye nango sikoyo na internet, mais azosaka mosala oyo bino obosa. Voilà. Juvenal aye Karim mpe na style na ye, na style na ye oyo okende te motu tozomona osila Karim eza du live. Donc bokosala nini émission, même ata soki oyambi ye, akende kaka na biloko moko boye, eza teke na ye. Nani Juvenal oye mpe na style na ye, tonton de la presse, mo wana tonton oyeba yango te. Tonton, oza komibenga tonton de la presse, donc il faut pas respecter yo. Mais sikoyo yo moko ozolanda sikoyo babuzz, tu vois, omoni babuzz, babuzz eza lokola badiscussion, bakoswana, babuzoba. Siko babiloko wana ezalaka soki oza mwana moke te, il faut mwasi. Ah bah oui, bah connerie, voilà. On a raison. Non, mais mais na oba mabe. Attends, aza frère na biso. Faut aider. Moi je te dis, faut aider. Nga na kolinga jamais baloba nga yo akimi ozalaka nsima Jael, ozala nsima Karine. Mais au moins tu dis la vérité, parce que c'est la deuxième fois. Je me suis dit la vérité, la mise na deux. Mais na soleil na ye, na soleil na ye. Moi je t'ai vu. Ah, nalobaka na yo ozalaka. Alobi quand même. Na soleil na ye, ayebisinga boye. Abisa osala émission bien sérieux, opposé, tout ça, mais internet esenga bongo te, esenga buzoba. Depuis na comprenaka internet ya buzoba yango, nga mpe nake na buzoba. Mais ya ndenge wana te baofinga nga, batalaka nga. Na bien, na bien, toi tu es sûr que na bien ça. Na bien, c'est là. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro. Kata.